PNB TV pour Nabino Télévision, pour ramener au-delà de vos imaginations. Conseil, tous les services communautaires. Conseil pour l'émergence du Congo. Conseil, Ingeta, Ingeta, Ingeta. Conseil, tous les services communautaires. Conseil pour l'émergence du Congo. Conseil, Ingeta, Ingeta, Ingeta. Conseil, tous les services communautaires. Conseil pour l'émergence du Congo. Conseil, Ingeta, Ingeta, Ingeta. Monsieur Papi, bonjour. Bonjour papa. Au Yambi délégation, il y a COSEC, coordination nationale et outils Kinshasa et Yé. To saliskal awa potokota qui peut batozana qui sont tout moi liloba pour la COSEC. Vraiment esengo makasi pour na kosala mosala ya tata po eza émission ya biso te na kibomoto te eza tata nde asali po ngonga na ye koki po mokili na ye bamona monene ya tata. Yo ozali mambo ya COSEC awa na kati ya Kisantu. Naza na mambo ya COSEC na kati ya Kisantu awa ndenge papa okutanaki ye moko papa moto atindaki biso tokutana tosangana po tosala mosala yango nde. Ok, merci. Conseil, tous les services communautaires. Conseil pour l'émergence du Congo. Conseil, Ingeta, Ingeta, Ingeta. Papa Gilles, awa tokomi wapi? Papa awa tokomi na secteur Wungu, place Cataracte Suki. Tokoti siko na secteur Wungu po tokende Nzuma, tokoma Kimpemba place tokende implantation ya COSEC. Merci. Donc pont oyo ekaboli yango oyo ezali pont oyo basalaki mpona reconstruction ya pont ya munene ya pont ya sika okuna ezalaki déviation ntango bakandaki kosala pont oyo bautaki koinaugure mpo bamituka elekaka malamu wana déviation oyo pont oyo babandaki kosala mpo bakamia minene nini. Tosepeli COSEC partout na RDC. Partout na RDC tokokende tokokoma ndenge tata Simon azotalisa biso. Ingeta, Ingeta, Ingeta. Na Simon Kimbangu tokolonga. Ouais, mingi ya kolobeza te parce que nzela ezana mbulai avec l'espoir ya Vuluzi Kimbangu tozokoma Kimpemba
ce qui activité si libre vraiment pour ce message ingeta. C'est bon. Pont oyo yango nde ekoza ba dégâts ebele na nzela oyo entre secteur ya Cataracte na secteur ya Wungu. Donc ezalaka na état moko mabe oyo ke mituka ekweya na mai awa parce que ezalaka kaka mabende babanda kotia mabaya po mituka eleka. Mais grâce ya bakonzi ya mboka ndenge bato balelaki nde basalaki déviation wana kuna baye kobongisa pont po bato bazwa moyen ya koleka malamu de façon que babiloko bazoproduire na secteur Wungu ezwa pe possibilité ya kokoma Kinshasa. Est-ce que vous avez une idée bateau basala c'est juste le financement ya biso moko? Non, eza gouvernement central mutasala ki yango parce que bayaki ko inaugurer on na président de la République. Ah mais lingo bateau sur ba inaugurer. Bon oyo ba ko Zano. Lingo bateau sur ba inaugurer na président de la République qu'il faut ya président de la République. Non, s'il vous plaît. Mais na mboka na biso ezala na ngo peke président Tongi na été gouverneur Tongi na été mais ko inaugurer gouvernement provincial atalaka ba route oyo eza secondaire eza ba nationalité route oyo eza route nationale eza route nationale numéro 16 ezbandi banda kisantu ekabaka ebimena nzela ya bandundu eza route nationale eza route numéro 16 route nationale numéro 16 eza na pouvoir ya donc c'est là oyo ekenda tibandundu mais c'est que conseil kaza na musala makasi ya nzela oyo ke Congo central okokabaka obimeli nzela ya bandu route nationale numéro 16 route nationale numéro 16 yango voilà bon tozo continuer parcours nzela ezokoba Boya! Ça va. Bonjour. Bonjour. Ah, doyen. Je pense que l'étude est accomplie. Vraiment. Bonjour. Merci. La même. C'est le centre de la je pense que les restes vraiment trouver ça va le temps tourné peut-être Maman,
Vraiment félicitations pour la gradie médicale. Yango nde tosengaki pour ete développement ezala na Kipemba. Voilà. Tosepeli mingi. Félicitations. tosangani awa bakonzi oyo tobandaki kozela si bakoni liboso ete tobanda programe na biso zongiza mesi epai ya nzambe oyo amemi bango katikati na esika eye mpe amemi yo na ngai mpo tokokutana na esika oyo yango topesi liloba epa paster lukoki amela biso na priere na yango toteleme biso banso. Merci Seigneur parce que yo yebaki nzambe rencontre oyo utayemakela mokili parce que libre que c'est le bénio tu es omnipotent et tu es omniscient nzambe oyebaki ete na mokola lelo na ngoma oyo esengeli tozala so kosangana kati esika na likambo oyo nzambe toziki wana bisika bauti ti kati esika nzambe topesi yo merci parce que eza bobele yo nde moto batela malamu yango nzambe natiki moko na moko oyo ekati esika nzambe ozala babateli ekokama tous les temps bana oyo baza kati esika nzambe oyo bakosunga bango mpe topambeli milimo nyonso mabe oyo kokokoze besheke batrouble badistraction ezanga makoki liboso na biso na nkombo na yesu mpe natiki nyonso nzambe oyo esengeleleka kati esika na nkombo na yo zala motangi ebandeki nosula zala alpha omega amen. Totelema kaka ndenge wana tokoyemba nzembo ya mboka na biso to debu kongole 1 2 Dans la paix, on me plaint.
toujours. Beaucoup pour continuer mon programme et tout. Ça tout nous dans mon présentation locale. Ma quartier, ma femme, nous trouvons une différence. Baba tout dans la ça tout bon il a dit baba téléma. Nous c'est ma quartier, ma femme, nous ma téléma. Ok. Nous c'est ma quartier, ma femme, nous ma téléma. Avant que vous disiez que je vais pas venir au Babel, il va falloir mon comité ma téléma. Chef de groupement. Donc, chef de groupement Zali, donc Zali, battez les mains, comme on a parlé. Merci. Mon conseil agglomération, c'est qu'il y a Zali. Donc, Zali représenté, à les mains, comme on a dit. Chef d'agglomération. Merci. Notre commandant de la police nationale, empêché. Le chef d'année, CP année, Sokia Zali, à télé. Empêché. Le chef de secteur ou son représentant. Oh, on a la télé, regarde la télé. Notable, Bafoumou, Bamouta, le notable de Kipemba, même on va aussi du paille, on va y aller au Samanana du Koba Téléma. Merci. On va aller à Babenga qui ont dit, mais on dit là, à Koyoka. Il t'a marre d'aller démini, délimé, qu'il y a ma double de monter, de télé. Merci, Lopanda. Autre Zoé à Moura. Donc, bien là. Docteur Ingebeni Wabantu yende mutu asali ete lelo tokutana na bandeko na biso oyo tomona nanu te tokopesa nde parole epa na ye ayebisa biso eloko nini asangiseli biso lisika wana. Oye Kipemba oye ozobanga solo na remercie bino lisusu na banda meme ngai kuna soloba nazala mwa mopaya ndambo mais eloko nalingi naloba mfa naloba ezali likambo ya mabele ngai nazali mwana mboka Congo naza congolais naza mpe mokongo. Je pense que ça est comme un tribalisme, mais ça moi et le comme ça moi et la soupe. Bandeko, na bande présentation on est dans salle ya et c'est gomingi pour mon aboyoka. Na zo la présentation ya famille na ngateme ya famille ya bisonyo so congolais. Liboso na bino na telemisi mananga batono ko la bino délégation pour Emuti Kinshasa ezali ya ONG. Au Niger, il y a un peu de temps on a évité. Nous avons eu un ensemble, nous avons eu un accès, nous avons eu un possibilité de sortir yango, na musala nango, na valeur nango ezali. Donc, pour ne plus encore tarder beaucoup plus, nous
nazokolinga na kolakisa bino college nakokende moko te po ekopesanga mbanyi liboso na ngai o bomoni wana kanduki mwana na bino mbuku ezali coordonnateur Congo Papa Mansoni José akotelema po topesa ye mbote papa telema Amen. Amen bien. La cause à la pasteur n'a qu'une appelée n'a qu'une nom. Amen. Na gauche n'a pas le soussoir na souka. Je pense que wana azali maître avocat. Na ngana yebisa bino lo mungu. Omuna lo kweza na valeur. Ezala na tata, maman na bana. C'est ce qui compose la famille. Bongo. Ok, biso toza na papa na mama biso bana. Donc maître hôtel ma bana ba mona yo. Oyo nani abela ka Yesu. Na mina la accepter biso ba olije la biso toza na. Papa eli tele ma bana ba mona yo tamola ya pamba. Kaka na droite na ngai tozali na papa Bongo azali moko asoki bape na ba service ebele bango moko bakomi bisa papa Bongo telema tokona mona Olivier na biso ebangisaka po eta nango complet ezatekazaka senglese na kati senglese ok tozi tosukisa na suka tozali popani obeta likoko nabanza ngonga eza mpena mwa moke lisolo ekozala vraimen kokende nango molai te parce que tozelaki bango mefaute ya bamaréalité ya nzela nde nzambe asuni bango bakomi totekela bango maboko nzambe abaseki tobanga te po tobangisa te po toza mpe bana kongo amen. Je pense que na kosuka mwa ndako wana tokotika maloba epa président ye moko ayeba nini ayebi biso lisolo nini aza na yango nini akoloba na biso po ete ayebisa biso biso mpe toyoka ye. Merci. Jambo tukie. Il lui est important de nous connaître. Conseil, tous les services communautaires. Conseil pour l'émergence du Congo. Conseil, Igeta, Igeta, Igeta. Est-ce que tu comprends, madame Tezonova? Mais là, au moment tozwaki makelele mingi epai ya docteur Kengebeni DP akomaki mpenza kotia mwa makelele mingi esengelaki toya kotala mpe mabele na biso ya Kimpemba tokoya kotala Kimpemba mpona
pasi to esengwaki mpemba te natoye kotalaki mpemba mpona bino na biso tosangana tosala eloko moko esengeli na bino na biso tokoma motu moko bona batango mikongo makumi matatu asa voilà kinakidali kingana itomeni nazolama bien ok donc ndenge esengeli na biso soki tosangani nde tokofandisa nzungu wana biebie kongolia totila tozomona pasi tozonyokama makambo ebele toza na badifficulté na likambo toyedi bino awa eza lisolo ya conseil nakokoya te nakoloba kikongo me conseil yango ezali bongo ndenge papa kingebe nauti koloba yeba yebi yango te ezali oyo toza kobenga coalition de la société civile pour l'émergence du Congo. COSEC en signe. Mais ekambami na moto moko na représenter biso na représenter biso yende akopesa biso vision mosusu mpo nga naza kokoma makana na nsima mibeko tozala na malamu nga naza na mwa eteli na nga natalaka kuna mais etebi etali présentation ya COSEC bayebakambaka COSEC moto akolobela yango azali nde wana tobengaka coordonnateur national aza kotala COSEC aza kokamba COSEC kobanda na Congo awa ntina mikili ya poto donc mikili nyonso ya poto wana bazolanda yo en direct ndenge toza bo mashine bazotambusa wana na biso na bango tozana masolo bazolanda mais eza kotelemisa le coordonnateur national Joseph Mantoni yende mpenza azali monoko epesameli ye kaka lisolo ya COSEC aza conseiller juridique, aza avocat et aza conseiller juridique na kati ya COSEC. Na lingomba na biso toza na bavocat ebele siko bavocat wana bazalaka géré epai na ye. Donc soki awa epai na ye okoma mwa nzela ya koyanga parce que problème kaka babengi moto moko ya COSEC tala boye ou bien ye aye ou bien aluki moto moko avocat moko atili soki esali bongo yango wana toye na ye awa toza komona ye mingi mais balakisaki deja na représenter c'est le coordonnateur adjoint donc ye awakalanga komona ye papa eli akote mosu papa ebale bongo toza na ndeko bongo ye aza chargé agir tobengango activité génératrice de recette donc ntango bino bokokabela biso esika tobolobi boli place oyo tolingi bosala boye moto abandaka kolandelaka yango mingi ezali na suka wana papa ndobasi lokola toye awa ya kotelema yene lokola toye kovandisa papa pepe awa lokola mpe tokende kovandisa ye biento na ki santu merci maître na maloba na nini otikelinga tokozala vraiment mokuse soki nga naselisi nde ndeko le cordon kopesa bakomplike to akomplike ndenge tozali ndenge tolobi COSEC ezali coalition des organisations de la société civile pour l'émergence du Congo COSEC eza parti politique te awa toyosala biso politiki awa eza société civile société civile na biso soki tobengi yango coalition mpo eza lisanga ya ba-ONG ba-ONG esangani nde basali boboko mpona kolukaluka boniboni bakoki mpe kotombola mboka na biso na maetali développement ntina ya
organisation na biso yango wana bongo COSEC yango ezali esalami na banani esalami bobele na bakongole lokola bino na biso me bakongole wana mingi oyo basali yango baza awa te baza na mikili ya poto baza na mikili ya poto nde a partir ya kuna bazwaki likanisi na ndeko moko ndeko wana kombo na ye Valer Mangituka tokozongela kombo yango Valer Mangituka Valer Mangituka ndeko wana aza na États-Unis d'Amérique aza awa te aza na États-Unis d'Amérique a partir ya kuna azalaki komona mingi Papa Simoki Ana moi mingi Papa Simoki Bango ya lobi nga naza mokibangiste nga naza na nga catholique naza catholique mais ndenge nini nazosala kaka tout le temps barêve ya papo mokolo mosusu mota eza mokuse mokolo mosusu à partir ya kuna mwana na ye mwasi na ye plutôt boyeba lana ebali covid covid ntango ebimaki mwasi na asalaki nini akufi na covid akufaki me ye akoyaki ntango mwasi abela covid abisoki na bimisi ye napesi na baminganga lokola awa bacovid yango bamindele bali komona bato boyebo te bazoprofite mpona bakokoloba kaka asa na covid nzokisa maladi mosusu bazoswanye na ndako ndenge ezalaka kaka suka nango asuka bomwasi aza lisusu sikoyo ndenge mwasi aza lisusu te soki na lobi nakosala siko nga mpe naza soki na 3e ou 4e niveau awa suka nango ekoyebana kaka nabenga minganga baya batala nzoto na ye soki aza nano baswanye ye soki aza te bon tobengi la polisi abengi binganga baye batali papapapa babengi aza na bombo yi te me ndenge nini yo bombali maladi na ndako bon fo tobenga la polisi ntango la polisi eye azali bazosala constat badolo moto akufi na ndako tout ça soko mwasi akufi na ndako on t'arrête non baokanga yo sikoyo ntango avandi ayoka voix moko ebimeli ebisi ye naza nga mpe kibangisi te mpo ndenge nini azotanga meza etali bonzambe tokomo bango te ayoka voix moko elobi na ye ngai kibango nalobi na yo sambela mwasino ako asambela lingala sikoki ndenge yango balibekaka anglais na français ntango basilisi kosambela amen mwasana kosolisi akufi te baketi na hôpital na mokanda basalaki mpo bakanga ye bapaso namoka na baloni baluku ça c'est vrai sikoyo ya suka ayebisi ye alobi ngai nasengi na yo il faut osala lisanga moko lisanga wana ezala apolitique ezala libanda ya politique kasi esalisa beaucoup plus de développement ya bato wana eza ebandeli ya COSEC na bokuse ntango abandi yango eza COSEC eza mpona koluka boliboli botokolemi yango ya moto a partir ya poto kuna tozali na badiaspora mpo kaka awa ndeko na regrete réseau eza te bomona regrete toyaki nango ezali mpo bango bamona bino a partir ya Europe mpo bino bomona bango etoye awa réseau ezosala mokulu na RTL mwana azokutana me ezosimbaka te etant tobanda koya na nzela tozalaki na bango
babandi likanisi wana parti ya poto babandi komirire ensemble makanisi nanga mpena bango tozokolisa makanisi balobi ntango sikoyo ekoki bayebisaki boyebi likambo tolobaka mpona ni parce que source ya organisation ebotameli wana papa Simon Kimbangu alobi na ye moto malobanga natikaki moto kuta wakoma nani mundele wakoma nani est-ce que ntango alobaki yango polo poso oyo ekoma pepe oto pepe koma mwindo alobaki yango parce que moto mwindo akokoma mayele lokola yo mundele mpe akonyengi bino bozoya kosala bango awa lobino bango mpe bakosala bino yango bakodevelope mpona na bango moko na ntina wana conseil esalemaki sikoyo mpona kokuse conseil ezali nini conseil ezali lisanga ya baorganisation to baassociation oyo eza en politique eza na politike te bazali koluka boliboli ya kotombola mboka na bango yango wana ntango tosali yango na bapilie misato bapilie ezala kotobenga yango misisa misato nasepelaki metre alobaki ke makutu matatu biso mpe kuna ezali misato donc conseil atravaillaka mingi na nini biso tokotravaille mingi biloko misato ya makasi ezali etali tokobengaka autosuffisance alimentaire autosuffisance alimentaire ezali likambo etali nini libumu parce que soki moto ale bien akokende classe soki moto ale bien akosala mosala soki moto ale bien akoresoudre makambo nyonso ya mike soki moto ale bien te ata classe akotanga malamu te tous les services communautaires, conseil pour l'émergence du Congo, conseil Ingeta. Tout le monde, Yababilanga. Yababili conseil, lié, dans les lois de l'école de Talaka, les alliés autosuffisance alimentaire. Dans les lois, pour l'Ikakabiki, conseil la vie m'a été dit, il a tokosala bilanga babilanga peut-être tokosala bilanga moko industriel tokosala na bino ndenge totie conseil awa na bino na biso nde tokoyeba boni tokotravaille sur bilanga na kipepe boni tokotravaille ensemble na maetali développement ya kipepe secret na koyebisa bino elongo moko bato na moto na biso tokotisa kaka nini moto adevelopaka mboka eza nani politike yango tout le monde tozokina nzelaka ya politike te pedevelopaka mboka politike te asalaka mpo ke baza na bambongo batia mbongo na bango mpo na kotombola mboka lui nena pour encadrer bato badevelopaka mboka eza bahomme d'affaires sikoyo biso nyonso tokoma kaka politike yango tozali koyeba kodeveni makambo te mais biso conseil nde tozoplante yango toza partout tolingi sikoyo toyeba biso moko soki tosangani maître alobaki yango soki tosangani tokoyeba kotombola elumba eza na mpemba na biso to secteur na biso to koko central de kotokoma malamu soki tosangani soki opesi likanisi ntango tosangani tokoyeba kotombola esika tosala liboso na likambo ndenge nalobaki totravaillaka si autosuffisance alimentaire poke tosala makasi esika tozali mwanzala mpe esila bakoko biso akala babaki bana bakolo bazali awa okomona mboka nyonso baya kotiaka biloko esika moko na se ya nzete bazolia lisanga ntango wana makambo mingi ezalaki mpe ezaka bakindoki ezalaki te ye bakindoki bazalaki batata na bali bato makasi koleka bandoki ya lelo mais okomona
bazolia lisanga oyo monaka assemblée nationale monene alie malange ngo na biso awa kongo ayekuta mpo bazwa solution bakesanga na se ya nzete bayokani bazwi solution baye baaplike abi esengeli tozwa likanisiwa esika baparlema ekotami mpona nini lisanga yango soki biso mpe toye awa toye kovandisa conseil ezali mpona kovandisa lisanga na kati ya kipe moyen ya kosunga to ya kotravaille na bino to koakompagne bino eza kaka kozala lisanga yango docteur avec ses collaborateurs chef de secteur aza te mémoire etamela tokokutana na ye ata sika mikolo tokoya kaka mpo tokutana na ye biso tolingi bato bavanda lisanga bato bazala na boboko soki tolobaka mingi papa kipango parce que lui aussi nous a laissé cela ye babanda kobenga ngo nini atikelaka biso nini nana koyeba nini kitwani eza nini boboko totala moto na monde spirituel te na monde spirituel moto na moto na boyambi na ye moi-même je suis catholique ngamona catholique c'est exemple na catholique je suis catholique. Pour moi, parce que Aza qui m'a mis. Non. Papa, si votre parole, il nous a laissé, et donc pour ceux qui ont négligé la chose ne marche pas. Le monde spirituel, mais celui qui doit appliquer dans le monde physique, le système de voilà, tout le monde a des marques pour changer. Et qui doit il y a un peu de choses qui à travers le conseil. Et c'est le conseil. Ceux qui nous ont bandit, et c'est le conseil qui a appuyer Bino, mais il faut que nous fassions la même chose. La secrétaire général, il y a une coalition de nous avant la Pays, avant la France. Pour nous, nous sommes aux États-Unis, nous sommes en France, nous sommes en Australie, nous sommes en pays sur la peau, nous avons regretté. Conseil, tous les services communautaires. Conseil pour l'émergence du Congo. Conseil, Igeta. PNTV pour Nabino Télévision pour ramener au-delà de vos imaginations.